Mettez la pièce koye sous mon lolo, mon lolo, mon lolo. Oh! Anki mon lolo na yote. Soki ngole lobi esala quelque chose. Ata mingo bwa bate bele lobi non. Bolanzambe ki paka na mbobato te. Ongo laisse focaliser na kaya vina ngai. Tina nini na banda kolela kao. Nesika na lela na tanga bolamwe. Na se focaliser na nga na babonte. Koeza na nzeleza parazambe na ngaye. En adoration, ma sanzole comme partenaire nange. Na vida yanga motema na basusi. Atika ma sanzole so espace nanga. Na kelasi akondima ana distengo. Ataya wapesite na swakambo mabeteo. Na yebi na zane kolabo nzambe. Identité nange za ya mwana nzambe o. Anaduta kananga teo. Soki sela ki mote metonda kana saye. Anezita kananga teo. Kopese merci Faka lobi ako salamo. Etela ye mololo. Elongo na masia Yesu. Na masia identité na besa assuré. Oyo na monite. Oyo na monite. Oya kanako kanako. Na masia bola mweza saturé. Na masia identité na besa assuré. Oyo na monite. Oyo na monite. Oya kanako kanako. Elongo na masia Yesu. Na masia identité na besa assuré. Oyo na monite. Oyo na monite. Oya kanako kanako. Soki na kota kina moto te. Nalinga koyeba ndenge nini oza moto na mine. Soki nazanga kizake te. Nalinga koyeba ndenge nini opesaka mizoto. Seke mon problème igno. Eke yo nzambe nanga. Osefiltra na kati ya basoni nangae. Atia kolela la vie. Yondo yaka na mon choix. Asutuki inga na seki nangae. Oyo na monite. Oyo na monite. Vous savez, j'étais aux États-Unis, j'étais impressionné. Ndeni baebi nzembo kuna à un niveau de A à Z. Kona ngina yeba. Est-ce que bato États-Unis bagoye banzembo koleka bakolomboka? Domeka namas. Oyo na monite. Dafeza, très bien. Elongo na masia ye. Oyo na monite. Oh là là. La chorale. Elongo na masia Yesu. Na masia identité na besa assuré. Oyo na monite. Oyo na monite. Koya kanango kanango. Eta mololo.
nazoloba nauti koyoka yawe attitude oyo nga nazwi eza ya mibale nayaki nakolela liboso na yawe asi azongisinga na titida balongi nayaki nakolela liboso na Yesu kasi azongisinga na titida balongi otango nayaki na presence na yo nayokaki le contraire oyo nazoyoka libanda yolobi nanga zonga bapasinwe ko video kasi mokili ezotelemelo oyo laki eza yondo lobaki yokozala na ngai eza yondo lobaki yokotikanga te nanzela bilakanga na moni peni na ye nanzela bilakanga na moni Goliath nanzela bilaka na moni bitumba ema ezo sala ndeti ekokana te na oyo nayokaki tango nazalaki na losambo ezo sala ndeti ekokana te na ndoto nalotaki tango nazalaki na mboka papa tala lelo ne Jipito ateki ngai ndoto nalota na ndako ya papa balingi babebisango ese rezo na ngai ayoyo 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 nanya de boulone nanya de racine nanya désactivé ezayonde ezayonde ayoyo Votre manière de me souhaiter joyeux anniversaire, c'est seulement en chantant 5e jour sans instrument. Est-ce qu'on peut essayer? Est-ce qu'on peut essayer? Nga yo yo na koma kyo lumbe. Wabila ye. Bayanyi wanye yo. Na koma kyo lumbe. Yahweh. Aujourd'hui c'est son anniversaire. Est-ce qu'on peut le souhaiter joyeux anniversaire de la plus belle manière? Paula koma kyolumbe solo agato able sukelie na nzoto we Paula koma kyolumbe ya chemise à blé sukelie na nzoto we Emawanywe sendo wa muntu shagana miandonyo kwambila miandinji na ibu moye mwe Yesu anyi mema mwamba nyingamba malo ajo enzela bantu
Chaka na miandwanyi chena mwanji kumanya bwanya jibwa kubanga kwefu Ukalenga jibwa kubanga kumaya kuna chana na senda Na shachi mwenye bilenga muna mayi njano mutumbisha mkalenga Yesu Yesu mwana buya yefu Yesu lunga nyilwa Solom Yesu wakwimba na shanyi zala muta sendo mutuwanyi Yesu tunga kwamba ni wajikanga na ka David wa Ishai wa Obeda wa Boaza wa Salamana Nashona Aminadaba wa Lama wa Pelesa wa Yuda wa Yakoba wa Isaka wa Barabama wa Tela wa nao sendo muntu Vous savez, depuis lundi, j'étais tellement malade. Et je me disais, je ne serais même pas là au concert de mon grand frère. J'étais tellement triste. Alors je peux témoigner le Dieu de Papa Michel. J'avais dit à Dieu, je dois être là. Et Dieu m'a fait grâce. Et ma wani. Senda wani na shamutu kaya mushila bana benda. Mpango muchimenge mwem. Wable wani na shamutu kaya mushila bana benda. Biuma muchimenge mwem. Muntu mushila bana Yesu wanyi mwenza buchintu chajingeya. Badibanga ta chintu chajingeya mugalenga bela mwishi mwabulobe mwe. Vanyi mapamuta kuchintu chajingeya chenza bukamuchi. Bantu kaba ibela mayi chibizambi ngayenda wela mvula mulwe. Jingeya jibanda jenda jikole. Malaba bantu babanga kujamanga ya sendo muntu. Ulajiwanyi kakampesha biuma. Ulajiwanyi kakampesha pangu. Ulajiwanyi kakampesha mashini. Ulajiwanyi wakampesha Yesu heritage wa kushila bana bani. Yesu heritage wa bana nangai. Atana za mobola na yebi. Okabole langa bana nangai. Atana za nanu shomer. Okolaze langa bana. Okolaze langa bana. Okabole langa bana. Okalenga biuma biamema kusela nabi. Udi mutamba buloji mutamba manga mutamba majimbo mutamba miyambi Yesu musheta meya chipungiji Yesu chibanje lucha Yakoba Yesu ndimoja akatega Yakoba mutukolala kumona bajolo banda bakweka Yesu musambu abena zala benda bimba ja Ei solo kopola alazalo bila kanyonso esukelanga na nzoto memoto mokwa pekisi 5e jour